kota na kati poli bande za kati te bo comprendre déjà bande ko balandike mag fm ya moko na lelo e bandi na ndenga ko sakana te merci na confiance et fidélité bo pesa kabiso tango nyoso to tel makali boso na bino pona ko pesa bino basango na lingala na pete pe na bosembo nyoso mbote na bino pe bon début ya weekend na banda ko na bino Kasitika to fungula mag FM ya moko na lelo pona ko ebisa bino ke misala malamu ya fondation Malua ici e komi ko botambu mape basangona yango e dépasser ba frontière nyoso ya République démocratique du Congo na tina wana ndé délégation brésilienne ba kitaki awa na fondation Malua okuta na président fondateur ya fondation Malua na tina ba beta masolo pona ba différents partenariats na ba secteur nyoso d'action ya fondation Malua bula na reportage ya Rito dinanze Délégation Oyo Bozali Komona et Outi Brésil et Kiti Awa na République démocratique du Congo, particulièrement Kokutana, na président ya Fondation Malua, Maître Malua Bili Cléophas. Awa na siège ya Fondation Malua, Masolo na Bango et Tambolaki Kitoko na cadre ya Kosele partenariat entre la Fondation Malua pe gouvernement brésilien. Yangwana bomoni ba consultant oyo ba kitaki bango moko ba tambolaki après avoir kosolola na président ya Fondation Malua ba tambolaki na cadre ya visite na kati ya entrepôt ya fondation ba moni bango moko ndenge kaka baloba ba tulampa ka ba mona PLV Fondation Malua ezali bongo structure internationale oyo atie tembepe amonyango tala mundele ye moko azali kotala ba don oyo ya fondation pe asuka ki awa te na kati ya entrepôt amataki lisusu na ba bureau ya fondation oyo ezwami esika moko na FM television atambolaki alobi epe asala journalisme esengeli apese la mwa masolo na plateau ya FM TV que vocês me receberem né o Brasil agradece le remercie beaucoup je vous dis vraiment merci beaucoup de l'avoir reçu. A Fundação Malua me trouxe muitas expectativas de projetos inovadores. Né? A Fundação Malua, il a vraiment beaucoup aimé la Fundação. E, avec les questions qu'il vient de poser, ça lui a donné d'autres idées pour venir appuyer la Fundação. E as impressões que eu tenho da RDC são as melhores, apesar dos problemas. As impressões concernant la RDC são vraiment le meilleur. É um país em desenvolvimento, no meu entendimento, ele está em crescimento. Então, selon son entendement, le pays est en train d'accroître. Tem muito para fazer e temos muito para ajudar. Il y a beaucoup à faire et étant international management consulting et le CEO, elle a dit il y a moi aussi a beaucoup aidé la fondation. Si manaye kopesa mwa maloba na FM Television, Mama Beatrice oyo ataki ko conduire délégation oyo akitaki pe akendaki ko continuer ba tâche na mususu. Ya boye bozui wapi soki na fondation Malua te. Fondation Malua en tout cas vanda na yo. Route Kimbatse qui est en état de délabrement avancé pour la population. Il y a Kimbatse qui est en implication de l'autorité de la République démocratique du Congo. Dans le reportage, il y a Rabi Fouka. Commune ya Kimbatse qui est en commune Oyo Ekenda Sango. Et bimisa pe ba député ebele kasi ko banda Saint-Thérèse po okoma kaka na cimetière Kimbatse de grenzela ebeba nango na yebite to bengango nini mupanzi mususu kuna ba mama ba komisa na bango kutu wenze ya kote kabilamba tango ba mona ki micro ya Mag FM bazanga ki malobate ba komunika ki boye cela awa banda ba sundola nzela ba eba bwa ki mabanga ba kei elange bandia o elange sili nzela sala makate biso pe ba mama to zui nzela ngo to komisa ngo wenze to komo teka na biso na kata prince to komisa ngo wenze bo biso to osani ba yaka ba sala ka nzela wana donc to kenda inani donc 8 ans oyo nzela ba osala ti Toyo kaka ba yo sala nzela ba yo sala te na yebite ce qu'on aime bouler luke banda boye population ezo bima a basuka wapi on anga ina c'est vraiment basunga biso e ba petit peuple net ba coopera to ambo to ma transport biso mo izate to ta ma transport ba taxi ba mito to tambula
na ba charge na 3 heures na coopera mon na stack na na mabugo ta musu ya mukongo na coopera tu manda ko musu ka da 3 heures ta pour wala transport. Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa awa obandi musala papa bwaka pena nuli sokoto oyo po degré population ya côté oyo bazali ko nyokwama to yebite soki bazala kana province to na capitale po dossier ya nzela ya kimbanteke oyo ezo kende mabe makasi. Route mokali yango peza ya kobeba makasi bolanda population ya bikote kuna nenga soli na micro ya Plamedi Tawaba. Tozali na commune ya Kimbanteke na quartier Mokali Bondi Melanga libulu obozali komona ezonyo ko la population ibimaka mopanzi oyo kasi selo ba information tozu sur le terrain bango moko pe bakonzi baleka kana bango kaka boye kasi bazwa kana bango solution te. Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa papa Daniel Bumba population ya Mokali balobi otale la bango nanu likambu ya libulu oyo kasi tango batiaki bango mikro baloba nenge balandaki ba cameraman na mbabanga Bondi Melanga ezalaki pasi pe mawa po balobi balemba na bango deja ko filme po bakonzi bazwelaka bango kutu solution te kasi yango biso awa na Mag FM tolobi kaka bolu ke la bandeko oyo nanu solution po kalate banvula elingi ebanda po awa kaka mvula moko ya liboso okobosa na route mokali oyo bourgmestre ya commune ya Kimbanteke papa bana na ye ya mokali baza vraiment na pasi ya kosakana te dossier ya nzela oyo ezo kende vraiment mabe makasi kitoko te. Tokende siko na commune ya Limete pour na koyebisa bino ki avenue Lumumba ezaya kobeba makasi pe situation yango ekomi kolelisa bana kingabora ndenga kosakana te bolanda reportage. Avenue Lumumba na commune ya Limete na quartier Kingaba précisément tozali bongo na esika babengi wenzi ya mbila kino koma na croisement ya avenue Mini Congo ezali na etai ya mabe okondimelangai tala kaka yo moko na ba image esika wapi ba mituka na bato balekaka nzela oyo bazali ata na makuki ya koleka te esengeli otombola ba pantalon to pe osenga moto amema yo ava oleka na nzela oyo babengi virage. Kaka na ebandeli ya veni oko constate ba mai lokola lac Tanganyika etelemi telemi on dirait kaka ezanga nde moto akokanalize yango to pe lokola kaka bato bazalaka te esika wapi epesaka pasi na bato balekaka nzela oyo pona ko atteindre boulevard to pe pona ko vaquer librement na ba activite na bango. Bato bafanaka na bisika wana ba profitaki na occasion tango ba moni micro FM mag ba lobaki boye nzela oyo les gens n'ont pas eu à boire, tu es habité l'oroni, tu rigoloba. N'a pas conduit au bassin Mboka Oyo. Que ce soit gouvernement provincial, que ce soit gouvernement national. Balaka Bissoke, n'a pas l'élection à Bagoya pour Babou, c'est la Bissou Bandila Oyo. Tomoni Awa, quelque part, Carabazo Sabi Bamba Bamba. Ben la minute, Zela Moko en a Kingabuzati. Ata ba motocycliste auto mesana ko benga ba wewa ango pe bazangi malobate ba lobaki boye na premièrement manquement ba route ya entretien ba route ba koya ba flatter biso na obie mutuka mwa mabanga ba sopi so ka mbule beti ba e bebi si su ba bala en plus ya kolega ko créer ba érosion na bala bala donc moyen ya canaliser ma ya mbule zate ba ibinde ni ya canaliser ma ya mbule te to ebite okota na libulu pono bima tala maboko. Maboko, il faut souffrir, il faut toka. Awa, faible distance na arrêt point chaud. Mais pour nos bimana, il faut otoka, otoka, o souffrir avec un mi-fra seulement. Misusu bazali ko évoquer ba raison o ezali ke route o ezali abandonné depuis ba lanza projet à construction ya veni e pa wapi e singeli ko eba ke route o e si avakana tango ba mbutai za la kaebele tope ba difficulté e pa wapi ba population ba implorer implication ba autorité ba konzi bote la so kingabwa kingabwa si tout le quatre coins kingabwa to na sika ko lekati kingabwa so mbule beti
pour qu'on soit transport à la Wenzambila, tout le point chaud, c'est tout un grand problème. Nous avons au côté de l'entrée principale, il y a Isam plutôt, dans la minute, il y a pratiquement un soutien, tout le monde est le côté, et baby, il y a des gars. Puis nous avons un peu de temps. Si nous avons un peu de temps, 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 nous avons un peu de. Selon constat, tozu esika oyo ezali ke situation oyo ezali ko se généraliser pe ekomi récurrente ndi melangai a na Kinshasa e pa wapi population asengi intervention na lombango e pa ya bakondi ya ville boende ezalaka esengeli ko tia miso pwete bakambo ebongwana pe population ayeba na ko profiter na deuxième mandat ya chef de l'état. Kozwa lopango awa na ville province ya Kinshasa ekoma na ngoje muke po presidency komukanga ici a facilité masolo bulanda ba détail na élément oyo. Toujours déterminé pour na accompagner chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo na vision na ye ya développement ya République démocratique du Congo. Presidency komukanga makile Lumumba akitaki awa na commune ya Maluku pona ouverture ya quartier Mukanga 2 awa précisément na Menkaou na cadre kaka ya opération koma kolo lopango. Sose na ye président Ziko Mukanga ezalaka congolais nyonso partout azali alongwa na vie akofutela azala na oyo yeye lopango tina yango te opération koma kolo lopango ekiti na commune ya Maluku pona yo congolais. Lopango ezali kote kama na $1,500 ya pamba, lopango ya 20 sur 20, opesi $500 na yo loko l'avance. Oye tikali, okofute yango maleme maleme, bote la bino moko, denge ya kitake na ba tracteur awa, pona kofongo la banzela ya quartier Mukanga 2, kwa planir nzela kitoko, na supervision na ye moko ziko Mukanga kolo Congo. Denge bozali komona, ezali na ngondo tote mwana ya Congo, koko makolo lopango e komisye muke, grâce ya président Ziko Mukanga. Surtout, awa na quartier Mukanga 2, avec paysage ya kitoko boye, na kadre na yango, mwana ya kini fungola mato yoka. Ziko Mukanga, azali ko organize le 15 août oyo, mobange na visite ya quartier Mukanga 2, pona kolakisa bino mapango. Kozanga te mwana ekini kozanga te. Memaka $500 na yo lokola avance. Zala na yango na poche. Ozala parmi ba première personne. Oyo bakozwa mapango na bango. Na même occasion. Ziko Mukanga kolo Congo makile Lumumba alobi. Tirage au sort ekosalema. Pe 3 parcelles ya ofele ekopesa manaba oyo bako gagne na tirage yango. Pona ko participer na tirage au sort, ezali simple. Leka na bureau, na avenue Victoire numéro 42 quartier Kahuka na commune ya Kalamu, na deuxième niveau ya galerie Efra, o komisa kombo ezali ya ofele. Botana banzete ndenge ezali na mulongo. Banzete ezali partout, c'est-à-dire ezali biloko mwa to ko sale bele o binoma ko comprendre te, mais na lobby te bana nyonso ya quartier Mukanga ba kinwa, ba tunyonso balingi présent siko. Boye baete koma kolo lopango ekweyi siko na Maluku. Tolobaki malamu ete le 15 ya mois d'août, c'est-à-dire le 15 ya 8e mois, nde tozali kosala mama na événement visite ya munene kosala awa ba autorité nyonso gouverneur bourgmestre ya Maluku. Bajoso bakoya awa. Tolobiete visite ya quartier Mukanga 2 ekozala le 15. Bande kosala balingi baya. Transport de Gozala Ofele, Kolongwa quartier 3 na Masina, na croisement ya avenue Congo, na boulevard Lumumba. Tokotia ba bis e Gozala Ebele, plus de 40 bis, et comme ma batte, pour la la visite le 15. Na Kinshasa, ba bureau ya Ziko Mukanga déjà et yabana, sans oublier l'adresse mère, l'adresse principale, avenue Victoire, numéro 42, na deuxième niveau ya galerie Efra. Quartier Kahuka, commune ya Kalamu, bonwe lisaboye ebele, le 15 août oyo, mon bangen événement.
insécurité awa na ville province ya Kinshasa comme pardon tout le kela yango kombo to za bongo na commune ntele na quartier Kapem kuna population comment ko vivre na insécurité na ndenga ko sakana te bolanda reportage. Tozali na commune ya Ntele na quartier Talangai, population ya côté bazali kobika na likambo etali insécurité. Balobi po omo na poste moko ya la police eza vraiment pasi. Soki bakulu na babandi kobunda, babandaka kobunda de 7h jusqu'à 22h. Okotika la pe komona ata polisye moko te ayawana. Kasi soki babandi kobotola, babotola ka batu biloko loko la kutu leta za la kanaye na mboko yote. Kasi population ya mopanzi wana, tango bamona ki kamera ya Mag FM kokita kuna bazanga ki malobate boyo kandenge balobaki. Tozola la teti na moi kaka ndenge na zolo baboye na 10h awa bakuluna na ba machete ba ye nga nateka kamikate na mbisi yango na tokangia eza na ndaku mbongo bateka ki bazwi mbongo nyoso bazwi bakimi nango kaka pona la police awa ezate. La police soko ezoko kama kamute batindela biso ba ata FARDC bazo makambo na maboko pe biso to pema kate soki buto ekoti tolala ka isusu te tokomika na ba insomni mitema kaka libanda bakokota wapi bako lelo bako ya wapi mwaye zate message na zaki nango yango wana ntuka bakonzi boyo kela biso ma wabosunga biso insécurité a mwaye zate. Awa tango bazo menase batu surtout kote ba kuluna bazo tala teke ote toko tande na butu to na moi te donc bazo sala ata na moi bazo botola biloko ata na butu bazo kote la batu to ana mota kolobela biso awa te souci ati pe awa pe ezate donc a pe to atoza loka na kati ya 10h. Papa bourgmestre tala nanu makambo ezali koleka kuna na commune na yo ya Ntele surtout na quartier Talangai ezali vraiment malamu te. Komona dekreto ya insekirite ezo matamaka si mopanzi wana. Ezali vrema malamu te. Yango biso awa na Mag FM. Tolobi kaka bolu kana nu solution na likambo etali insekirite na komini ya Ntele. Pokuna batunde bavandaka nonke baniyama. Potangu nyo sotoyo kaka kaka kolela ya batu. E ngai bayibinga, e nga baviola ki mwana na ngai. Eza malamu penza te. Dosye ya komini ya Ntele na kakte Talangai ezo kende mabe makasi vrema. To kontine Mag FM ya moko na leona distrik ya Tsangu esika api la polusa. Ya distrik ya Tsangu ba wote ko prezante ba na misatu oyo ba mesana bango. Konyo ko la populasyon ya bikote kuna Plamedi na Rabifuka ba zay kuna na konti ya Mag FM. Tozali na district ya Changu na quartier 7 na commune ya Njil na commissariat provincial oyo ezo kambama na le colonel Mbusa Nzanzu John bakisela ya double vitesse ya Tigbo akangaki bana oyo ba mesana konyoko la population ya commune ya Masina bakomaki na maboko ya colonel John kasi moko ya bana wana akatana na eloboko kutu kasi soki asimbi machete ayoka kabatu mawate. Tango bakoma ki liboso ya colonel John. Tala ndenge babandaki ko beta misu lokola bandoki. Kasi ba plenya na bango. Bazalaki wana tango bamona ki kamera ya Mag FM. Boyo kandenge ba komunikaki. Biso tozana masina ndeko tozo soufrir. Tebite tozana Rwanda bien na Congo. Ezana ekipa bana mubaza awa. Bazo salat mbulu moko ko botola ko zokisa nga ba botola nga ba zokisa nga comme na pantalon mon mo na genou zate bazo nga deux téléphones na $700 ko bazimbo na nga 2,500 tango to yena bango a na district mo na ndimi 2,500 oza a ba plenye belé to mo ba moto zo kima watu ba okima ona na ina moto esko na ina balu ka bona kima li ba bendanga na saki na za ina ngo na prince na kwe ba pota pe yango na kwe na se god za ina mbonga makemba na uta ko zwa 1,700,000 na kitunga biloko ya kinde ko sumba ba soso na ba Thompson na teka komona likambo ya boye eza pasi pe mawa komona bande ko mibali misatu oyo banyoko li komini mobimba ya Masina kasi papa mama yo muto zalaka na mwana na yo ya kuluna s'il te plaît benda ye deja matoi po colonel John alobi
Ye aye na changu pona kozongi sa kimia oyo population abungi sa utakala. Ka siboyo kandenge, le colonel Hélène alobaki liboso ya mikro ya Mag FM. Biso tu ya ki musala a na changu, po batu bazwa kimia tranquillité publique. Mais tu yeko constate ke, to ya criminalité exactement élevé na mabeli na sa changu. Na yango, mabeli na biso a changu mopanzi ya masina. Ezo ninga na makasi ko kata bato ba sac ba chenette ba telephone ko ravir ko benda mutu peric de kola moto bato ko kweya azo apasi o monyo baza bato ya koyokela ka mawate o monyo ko lelenge boy action oyo bakati mama o sac ba ravir biloko nyonso mama mo za wana za kolala so la tino sikwa za na pota mopende na nyonso ali chete ye ozali wana ko bengi sikwa mona mama na ana pota mususu na mukongwe machete kapo bakata ye saki na ebaki na biloko nyonso yo muto mesana kikuluna colonel John bakisela ye double vitesse ya tibo alobi soki okolemba te kosala mosala na yo wana ye pe akolemba te kokanga kabino ndeti boye baninga na bino komata na mutuka ndenge bazali komata boye destination pe crime po kuna nde eza esika oyo ebongisami mpona bango kimia ebandi deja kokota yango biso awa na Mag FM tolobi kaka longonia na yo papa musala nde liboso po epa na yo changu na biso ezozonga ndenge ezalaki na kimia nango ya kitoko eyokani importance ya nzete ya mbila awa na République démocratique du Congo pe na Kinshasa ezalaka nini soki oyebaka te zwa papier na biki okoma yango tolanda element oyo kolona nzete ezali eloko moko ya motuya makasi bino moko boyebi mikolo oyo réchauffement climatique ekoma makasi na monde entier oyo ezali ko déranger population kasi awa na République démocratique du Congo ministre ya environnement atelemelaki na oyo etali ko kata banzete po nzete ezali motuya makasi na vie ya bato nzete ezali vraiment na ba vertu ebele na kati ya nzete tozali kokuta oxygène oyo tobengaka CO2 yango esalaka ke mutu a dégager gaz carbonique a récupérer oxygène oyo tobengaka CO2 ba nzete pe ezali kobatela biso na réchauffement climatique pona ko empêcher po ya mutu ezwa ba problème ya ndenge na ndenge na ba rayon solaire na yango esengi na Kongole nyonso azala na notion ya kolona banzete ezala na ba venu tope na kati ya mapangu po ezali trop important awa ko ba moyi ya makasi ekomi mikolo oyo na Kinshasa ozotoka lokola tozali kosala test ya lifelo ba Kongole bakomi konyokwa manzo kande soki banzete ezali ebele ba moyi oya makasi e ko empêcher que ba rayon solaire e détruire ba po na biso po mikolo oyo constapé sali a cause ya ba rayon solaire ya makasi zali ko attaquer batu batu bazali ko zwa ba problème mingi ya ba cancer de po pe ba maladie misusu na yango ki nwanyo so ye ba kenzete zali motuya soki o mesana ko kata kata nzete tika makambu ya kokata banzete batela nzete po nzete ezali ko protéger na makambu ebele boyoki na cadre kaka ya article 15 ndenga ka boyebi a na Kinshasa bana ya verni ba changer na bango stratégie ya kosala la musala bolanda bango na elema o Kinshasa kokamwa makambu a chaque fois ebota makaka kaya sika kala kala toyebaka bana verni babandaka kotambola okovando kokaka ken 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 wana yo beleli verni
verni aye kasi lelo bana verni ba changer na bango stratégie la plupart balinga kali susu kotambola te ba koma na système a komi na kwen moko a créé mesa na ye azu ba verni atandika kandenge bozali komona ezala basile ezala ba manzaka atandi yango bien a créé moi maison na ye ya libanda ndeo komona ba jeune fille ba komi ko déplacer ba ye wana po basala bango manzaka c'est-à-dire ba créa moi mini salon na bango ya maquillage ezake ndeto za la boye mutu na mutu za kana vision ezaka moi esprit ya créativité ko tala non façon on sait la musala na ngai façon na komi ko salele lango na pe na capacité ya ko moderniser olukipe sika mo ko tsape o vandi na yo o ko mo sala na yo ezana ngoka teke po na mutu mo ka bandaki to neni non, ils ont organisé ça, mon temps. Non, faut qu'on commence là. Moi, si pour gagner, ben confiance à Batou. Différence, ils ont la ca moi monqué. Batou, Batam, Bola, Canabiso, ils ont la ca. Biso n'est aux aca assise, boy. Y en a batte belé, bah, pèse à Biso confiance par rapport y a Batou et Batam Bola. Tout le monde sait mon agace. Non, son n'est pas monté. Tam Bola, saling à l'équipe, n'ayez au salon à bien été. Tika l'olongo na sima, et tika l'obé banasima. Mais bien que on a vu que Azaz assise son équipe n'a salé pas naie, n'a pas été peu bouillé, baby n'a zongi soukai pas naie, Azawana mieux placé au bon misa. Bona bango ko tambola ekomi konyokola bango mingi na ba hemorroïde ba malade ndenge na ndenge mususu komona atamboli asali eloko malonga te kasi soki avanze sika moko ndo komona ba client ba yaka ebele po azali ko exposer ba art na ye nyoso na ko tambola moyen a exposer ba art na ye ezali te oyo pona bango ezali modernisation ya bana verni Kinshasa, toko mona makambo ndenge na ndenge. Koka mwe. Fami moko, ba tumbaka victime, ba tumbaka ba parana bango, nyo soka kapo ba zaiko sepela. Victoire ya président de la République na ba election utai koleka, kasi ya koka mwa. Kino lele oyo ba indamniza ba fami wana te pe bana, ba mona bibembe ba parana bango te bula nda reportage ya Rito Dinanze. Libota oyo bozali komona bazali na mawa esengo ezalaka te pote babungisa mwana na bango ya mwasi ya mukolo oyo azaki na libala na quartier Ndanou liwa ekomela ye après avoir kosepela na alternance démocratique oyo mbala liboso et proclama président Félix Antoine Tshisekedi comme élu ya ba élection ya 2018 esengo na ye elukela ye liwa bata mitema likundu batia moto na ndaku na ye azika elongo na mobali na ye bango couple wana batika ba orphelin mibale oyo kino lelo basali 3 ans bazoko tanga te po batika lana koko na bango bino moko bolanda histoire makoki ezali te koko akoli aebita kosuka wapi na bana oyo po amona kutu ataba obseki ya mwana na ete nazali na message ya bitike mibale oyo naza konyoka mana bango nazo kokwa lisusu te na age oyo bana oyo bazo tanga te mama na bango akufa liwa ya pasi ti nazo loba na okoka te tellement pasi leke ya liwa ya mama ya bango ezalaki na kanisi le 19 janvier tango ba publiaki fachi azwi bukonzi lokola baluba nyonso basepelaki yepe alaki parmi baluba oyo basepelaki mwana muke na age ya ba 23 ans na kanisi na age wana atiki bana mibale atiki ninga bana mibale oyo akufaika ndenge bazalaki kosepela kifachi ya bimi bokondi bango balu babazwi bokondi tangwa koti na ndako alala azalaki na ndanu batumba ye na kati ya ndako le jour ya oya kufaki na kanisi information nazwaki na 3 heures na 5 heures bamemaki ebembe na 10e rue tang bamemi ebembe na 10e rue batu ba mema ki na mama ye mo ezalaki ba di progrès to landeli pe ezalaika ndenge wana to tali pe koro yaki na mama ye
bah ibisi biso ba bibo ba kokunda tel jour biso pe na bana to zalai ko bunga mapoto luka to kende to mona ebembe ba iko ebisa biso na tongo na ngole to linto kende ba bio bo kende te basi ba kunda ye deja deuxième jour yango ba kokunda ndeni mwana mkebo ya kufi atiki bana mike siko ngai koko na bango na mema bakoko na nga to mona te bembe to mona bembe te yango yo nazo senga na mokolo mboka mwana ya mukio ya kufi atike nika ba mibali akufi pona bolingo nanu ya ye moko papa bana bamba shalanka yabu mukalengo ajitu ngatuji tuje interese kujuwewa utombulusha koko ni bana aba bolu mama wabu mufila jitung mama wabu mufila jisanga jaji aju wewe musomba munkwasa bena luku na kimba sankato bobu kulokosha papa wabu ni mama wabu mbasha la mujibwemu mwabu wakusomba kwa na koko tangina nzubu ujiba somba hanyima kakwa abu mwina bajiba muyata bana baka batu balonga kalasa to mama Denise tutangitila kwa uchili mbwechi mama Marthe, tutangindila kwa uchilumbwe chichabana, babu walu mama wabu mufila, jitunga. Tutuje interese kujuwe wa papa Fachi. Mwena jitunga jeba, bana haba, niba somba kwei, niba longa kalasa mshindu kai, papa wabu ni mama wabu, mbabu osha buwa jitunga. Mama obo zaliko mona, azaliko senga na president de la republique, asunga ye, po ako kakukoli sabakoko na ye, mama na bango, akufa likolo ya kosepela, po te Fachi beto mu kwa ntombolo azui pouvoir, batamite mali kundu, babomie, balobi aza muluba, yango azo sepela. Ikambwa pasye, Kongo to zalape na bolingo. Tokomi na suka ya Mag FM ya lelo, kastopesi mbote na biso e uti, na président Seleo Mabuluki bakisela e nzungu ya lopango pena génération mama Aniki Tima ba pesi mbote na bango na Aniki Tima njuzi le savoir ne mange jamais pe mbote na ngaya suka na pesi yango na maître Billy Malou a Klofa so azali papa ya ba personne vivant avec handicap ba ndeko balaniso ki bosepela ki bopesa merci na équipe technique mobimba ya FM télévision pe équipe rédactionnelle ya FM télévision ba ndeko balaniso kutani bongo mikolelandi so ki kolo Yesu Mwana na nzambe ya zonye kakate, toko tanakati poli banda, izalakakati te.